Ensambo za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untu adia mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. En place, repos. Musique, garde à vous. Salut. Ngi anzi tusu kwa tata fuma nongo fuma dibulu. Batate, bamama, kiamboteketo, hein? Aboye, tukolele, tutezele fioti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo balobi na biso yango nde tosalela. Ntongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpo na majote. Lelo na 0 heure Nkolo Yesu abotami. Boyebi ndenge tosalelaka libondeli ya 0 heure ezangaka te. Toyokani hein? Tokomata mingi oyo mpe lobi na ntongo bakozwa moyen bake kosokola mai ya nsima. Toyokani hein? Tozwa bokasi ya sika. Mabondeli mpe totika te. Ntango toyokaki likambo ya volcan, esalaki biso mpasi. Quand même, Nzambe asalaki. Panzanaki mpenza ndenge esalaka te ke ebebisi montagne, to mboka, badini, mingi mingi te. Tozwaki sango wana eyaki awa, totiaki yango na mabondeli. Mingi mpe tokutani na bato yango bapesaki rapport epai ya papa Mbenza, ye nde azwaki programme makasi po ete programme wana ya volcan ederange mingi te. Yango tosengaka mabonde ntango nyonso. Oyoki eh? Biso loposo mwindo toyeba likambo oyo toza na yango. Ntango oyo ezali ntango ya biso ya kosengaka mabondeli mingi. Biso tolingi nde kimia. Bokasi ya Tata Nzambe emonana. Baoyo nyonso balakaki biso na likambo ya malamu emonana. Bongo bie bongo te. Yebaka ye epai towuti, me oyeba mpe epai tozokende, tikali mpe mosika te. Tomipesaka na mabondeli. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tobelaki yango te. Ezali kopepa na nkamba esika mokonzi abotameli biso, kimia ya mokili ezali na ye.